Sa parole est pas Pasteur John. Pasteur John, bonjour. Bonjour maman, en tout cas kitoko makasi na sepeli ndenge to yamani lope tukutani esengo makasi vraiment kitoko makasi. C'est bien. En forme toujours kotana ko basimba kati wana eza penda base vraiment donc yebika ka jeter. Salut so bien. Ngarout pesengo komono parce que c'est la première fois ngana mona yo en live. Na mona mona ko kana bili en tout cas na mona vraiment en tout cas kande na mona ko na TV. Ndepe na mona ko pe kande ozali voilà. Awa toye ko lukaye vraiment na kati ya siège na ye na kati ya pa na ye pe na place avant na koto no sauter za base na ye. Ndabi dans tout ça ba kiti bana poto pese na vraiment indusa yango. Voilà, Pasteur John lité a pété. To rozwa na no biographie na yo avant to kota na masolo to melolelo. Biographie ezanga raté na mutu tout mais foi bagaki mutu aselo kwa tellement mukeli ko loyebi kande salaka o remarquer te ke batu mingi bazalaka nanga kota na biographie remarquer batu mingi bazalaka soka zaki na mbongo tera kola ki ba photo sa ndeko sepela nango soka zuka kama mbongo kuma passer ba photo nyoso kala pa bo ma archive or mabe tika ba archive nyoso tué sangana ka po édifier mutu a mutu parcours pe jwa karoli comme soko bo c'est ma partir à photo ou se souvenir c'est là qui boit pour ça comprendre nde yango moni photo ka kota la photo ça peut mingi mater na to so comprendre très bien na biso ko tala kaka photo ça des témoignages li comme ça ko betela mutu epoko le kaka akondi mater po ndinga moneli o ondi mater ke kuleka tango relax nde boye nde yango base moni partir John azana ba parcours le kebele aza moko ba famille bele mona ya bato bele comprendre na lo bawana le ba parcours ko sambla ka ndenge zalaka mingi bo. Donc toi ko sambela septu to banda tant to bongana mitema ote bakiminza la jeune garçon de ne pesa na boye seke zala zui maladie o comme ne mukile sala or te nzambe azanzambe kala ko sambela seki mingi ababola to soko za pauvre zo sambela norme mais soko za na mwala ozo sambela ba mo lo koneti oninya zana kisa nga changer kima o bebo or te ko sambela za base de sécurité ko nuna isa d'abord volonté nzambe parcours ya vie muta senga ngote zala nzambe ne saka bato belé vie mutu bakata ngo na latité nyoso ko na soka na ko ta biographie vie mutu bakata ngo na latité ba konze belé bakola na bana bango na vie ya lati soko tali bango batika ba mengo bango tu bakenda même si bakola na ba famille moko to ndima teneti neti tele lopetel mango ko to pele lo kisaso bozolo ba partout na monde bango ne basimbi mama po tele na vie au réussir ezaka te uta soki wapité mi bakanta ka fo qualification uta na classe pose na confirmer na vie mi bakanta ka fo uta na famille moko ba tu bazala bien kala po ba pousse bonga na vité vie mutu za destinée ndako yo kola pe batu musu bako peso faute c'est leur destinée ba mona ngone ti compliqué or eloko zo beta motema no pe memoti na destinée ba yebité oko bota mwana soko tanga ka kolinga ka mwana tanga oui ko tanga za bien pona ko za savoir ya mukili mais ça destinée ta comme nembo mama na ba chaque fois botaka mutu mala lésité même soko boti mwana landela kai so moni ka muka linyango mingi tika ya sala so moni mwana zano mukia destinée ka trop mais mena makama ba académie de beaux-arts tom soko za la grand te ba mettre liolo bangwana ba sala kombo. Vous comprenez ma cambise belé balo ba combien de joueurs ba réussir na vie pe ba zo sunga famille na bango na makamba bali so tali botan ba boya classe ba ke na bali ba fingara bango ako za la rater tala bona bolelo simbi vie eza ba tshela mutu mutambuté lelo parcours to la pete zaka makamba ndenge nzamba sala vie na le haut et le bas na pesa d'abord merci na ba on surtout ba monde nga faux na ba za vrai tout ba contribuer ka na avancement makamba ke de liboso parcours ngeza ki mamulai to ka tonka na quart de finale poto ko ma bien na le reka ngai tangu tozaki bapeli ya kosambela ka tondi kosambela na ko mitiki to église mona sambela liboso zaka med mission évangélique les damas ekufa pe nde pas penda na kosambela mingi na yaka kosambela partir ya les damas Kota ponga bi. eza kota ponga avant ko maponga bi kota sende bon ndele kota pe kezande OK na yebi faire jemu nde bosko azaka na moko ba selili na ye o ezaka na limiter wana na 14e na 15e mairie tant to kufela leki na biso moka mwasi leki na biso mwasi mo tanga kufa kande tant to zama tanga nde passe pesa nga penda posi ya kosambela na ba fille moko boy bazaka mi ba ale bando tana compagnie moko boy Parc Afrique bando kosambela le damona tant na oling mona bango na oling na landa bapona cha bango litoi tant no cha bango litoi bango pe bani makama nzambe do ba mi o soko lingi to lingana yaka tokenda na église ngai bon na kena na église po na sepena formalité kaka po na linga bang ko kena ko kena église pende pes na tinga mawana makambitika la petit lelo ibimisa makamba o lingana ka te bokomi ka basi ka pete to komaka basi na ba frère mo ka riva ke to bala na penza bazaka na moi famille moko boy moi ya moi likolo so na bi likolo penda likolo taka na 16e mairie bazaka na presque associé na mindel po na compagnie moko songolo na za batala ela batu ba yambanga bien lokola famille on était balongwa na mutu na ngate batikala gravé na bi libela
Mama donc nzoto ezaka ndenge ezalaka kaka tantôt na bafoto nde mpo kokola motu moko ayebaka te toyebaka tokolaka na bafoto soki ozwi foto ya 2000 na 2019 différent nde mabundi eleka na kotetuka yo moko kola nzoto ma oyeba nate soso comprendre nde yango basi mpo oseki nde notika na église wana tiki na bandi nakoti na intercession ntango nakoti na intercession papa na ndenge basere yango bayaki kosandeni balongwe bazongi na mwana bambinza wapi oyaka tokende kuna te na bayelaki na tikale awa ti après ça nakoma okende na ndeko nanga moko bepeti nanga moko baza sikoyo na États-Unis leki nanga propre asiko na New Jersey azalaki na New York aza na New Jersey leki nanga propre mpenza tozalaka ne awa nde ye abisinga tokendaka na biso na nini bisite Bethel oyo ya apôtre Mbiye Mulaya apôtre oyo papa tanto mokende kuna toza kutu bajournée moko ba école de Bethel tanto mokende tiere mo boye pardon nga na kati ntango na kati nga bitea konde boye na baye nanga na fai na ndako naza chrétien me nanga sokende église te nasalaka ta ba 2 ou 3 mois toujours mosusu boye nde na mwa vision elakisanga lokola mwa neti place mona oleka neti nakende mpo mangabi na mwi lokola nini moko bonzire nzeta paipai wapi mangetela oyo soko ye wana ozeli okobuka kolia nanamuka boye ndoto ngabi oyo ndoto ezanga ntina boye ndeni bandoto apapa nalai jour mosusu naoleka nanga na keso ki wapi eza na keso mpasi nini naleka boye nakoma kotaponga kote ya sendo natala boye bamoko référence à vision nazwaki emonisinga wana nde armée de l'éternel nde place nango okende sikoyo na armée de l'éternel wana nga bandi koprie tina ndenge nakomaki na s'intégrer sur une intercession na ndenge tina ti tokomana makambo évangélisation oyo tokota na koti évangélise tokenda koteya tobanda na begisi moko eza pembeni wana babwanda banini bawapi tokende me ti toyei koremarke eteli na nga eza un peu différent so mpe toketi ya tozongi bato bareklama kaka te yo yaka yo zonga frère jodi yo yaka frère makambo otie comme ondire toyebaki ezalaka ndenge eza mama moto alami da na liyo te sepesi bato kobangele te na feti to na restaurant bato bakataka mosapi donc ozo comprendre nde omoni mpena te ebima ndenge loyo mpe esala makambo titititi na ndenge tozokenda nde tokomi na parcours tina nde tokomplace oyo so tokotala bien tokomona lokola omoni to père spirituel na yo eza pasteur Soni Kafuta général mpenza base ye mpenza ti lelo base nazaka ti lelo na armée de l'éternel donc eza lokola nakoba libanda nakomi lokola maître mais na kati naza lokola élève otalaka filme moko ya Jackie Chan libanda azobeta bamaître mais na kati baola kolise na pai nete soso comprendre donc problème eza na bato mosusu bafisa pasa ndenge eza boye fungosa mama nao bano vérité moko témoin benyonso tunapesa nuko nayoka bato na braza na bangola bawapi bata poto salise église tokoya surtout bata kote osalekaka salise église naloba toboyi te oui bokopesa nga raison oui mais eza teke soko beti mutu kao akwei na balabala mama bakoti na ringi okomi boxer te foye kolana bakati mwe furundo ezaka koma nete soso comprendre oui kobima mosusu mpe fozela ata mosusu bamama ata maboko obe kozo comprendre merci okomprendre nga très bien wolo bapenda très bien omoni kosamba nalobaka chaque fois baeglise ebele tozokende eza bien mais nyonso eza ya bien te mosusu azali na rando na pasta na ye likama nga namoni claire te kota mbongo aofufula nga te nga namoni eyinda kaka nasi nayebi koteya nazaka mpe na bible ya mama ye pake na coin aluki mbunda na ye azwi mwa lupango moko alungue bangi 4 personnes ati loka bamama na bamoyaka nabango église bamonika mbunde bando ebetama alleluya alleluya ba église ekoma mpe église mais babenga ye te ete sosoko mama baza ebele napesi bango foti te nazosepela na bango mpo bazosalaka mission moko tokotisa bato lola mais yango moni baeglise ebele komi na bafarfoli oyebi bafarfoli mais rare ozopesa bato révélation oyo ozwi na nzambe te dozwi bato lokola chauffeur oyebi nzela azokende te macharge bato na kami bokende na bino na bango bokobunga mama nazokoya biso makambo oyo ya vrai ndeko nanga mwasi berere eza trop toboyi église te mingi babengami te exemple combien koloba ndéglise obi nzambe alakisi nga bino nyonso bokobongabonga soki nzambe alakisi yo na séminaire oyo osalisi ke tokobonga seki mpe eza vision moko ekuti mpa na ye kosalaka eloko na vuvula ye te par audace mama bayedaka nzambe te nazo biso makambo ya solution nzambe abengi yo te nayebi biso mpena vrai soki abengi yo te kende commerce na nzela mai pasteur John Torozon a lelo koto lobana pena foto fongo la parenthèse nango et tant aussi si bon comme ko évangéliser l'église et goût ya ko bima na balabala ko ya ko évangéliser na ba mituka et banane parce que batebele banane bateko pasteur parce que ça pasteur yanké parce que au terre au pia mutu na espoir mobo au terre lorane to beta masona muninga no mutu babiloko na tout
eyaki ndenge nini obanda ko médiatiser ngo obanda ko lekana ba mituka ba tout so ko ba ke non aya osenga ka mabonza poto abatu mutu so akota te biso na bisa yo osenga ka mabonza guone yaki nonde bon le pe bien sikoyo témoignage ya tolé a pretendre ti lelo etika ka référence côté to le etika ka référence tant banda ko tia na ba église na biso chaque dimanche tokenda ko tia na ba hôpital tokenda ba mama emo tokenda ba ngaliema tokenda ba Saint Joseph hôpital nyoso yo yebi tokenda ezala mike minene et faire kokenda ko hôpital to umele mo mi wata ba na sala ta ba 2 ans ko tia na hôpital hein ba chaque dimanche 2 ans ba 2 ans ko tia kaka na hôpital chaque dimanche to aussi to ke wote elmo ko mo délégué nga na ko pena ko moi titulaire kendo représenter biso to mo kende pia na ko église kaka ti je me suis ngamo na uza frame gabi ke bana ko mo kana ko mo ide nzambe mabukana adaya na mo ete frame mutatinda nga tellement pap na bandeko na nga mususu kaka bandeko babite yo comme lokola rien à faire to tinu kana ngolo ko to bandeko mususu bakena na bango ngolo bazana ngola kende ka ngola kuna ka uvuvula etute kota we ko simbe sebe ya tikala ba force nga na makasi baba bokanga pe una kena ngola ti Luanda ndeta na ke Luanda na betiti ba 2000 ba 2010 na uso na Luanda na ko tapena Luanda ko tina kendeki rien ba yambinga bien ko présenter nga ba zulinga na ba chauffeur ba memanga na ba voiture to bete ba na tamboli Luanda bele tina ba province bele wapi bande ko ba bonga mais pas bonga ba uzanga lokola bébé or nga déjà talaka mama nga na za koyo balisa kana zote nga koyo balisa kana zote nga nga na tima na kanga ta puku mena lene for nanga ki otenga na zo batalaka simelinga ngombe te lio bonga kufa avant na bité système bo menga foji o te tala to sala bo yo fandaka ba nga chauffeur vraiment na so vrai chauffeur to ta lix de 4 points to ko zonga na bité tango na zonga ka kutu na famille ba sangana ba bien o ba lukiye kuna ba bengi to gate awa meye moyen te to na zonga biti we ko yaya dimanche moto na koma kawa to na ve kuta le 31 décembre ngabite na ke église na fiko na ke ve pe bo to kuta le bina représentant na biso pasteur Musangu na pese sumbote pas azali na komeleso watu mote yo mune zonga ko s'enrôler sur na nina na zongi sur na intercession na biso to na zonga se bonga pe na doyen na umena mon ba nouveau mais siko na ko sa sur ni hôpital kaka ti ote wana bata kende tana babisi mon passe mambe yaki na batana babisi nga problème te mais oya ko biso ka mona nga na 207 biki bato be babi non le na ba 207 ko senga mabonja yo to ko luka yo est-ce que ils ka pa ba ko sali ba image ya mutu so moni mutu ana moi succès na e to penzo bandeki pe na ba 207 ans ben tu na ndenge na sala lelo bona teno na 207 te donc ngabisa ndo te kaka maillot jaune oya moni maillot jaune oya school bis et raminga ba américain mais ba na classe ou bien ba ngungulu moko minene ba bisa ba saviem et puis mingi li nango ezanga ba côté monsieur da parka kingasani zandu na biso ba debisa o ko taka ba 100 personnes ba 100 quelques ngaso mutabiso ke akutanga na 207 lo bande lokuta en tout cas mais là on a biso penda ya mama na mbonde na kuva te absolument solana aventure ba kosi et puis était limoko différent tant on a bandaka na jeso na koti bis alléluia amen iloko liboso o ya pia kama bonza bomba mema na ndako na ze biso vrai no singa mabonza te senga ni 100 francs na ndenge na leka na babisi ozalaka tozolo na zamba campus kuna bo soutenir œuvre nzambe yo zo raté yo eloko lekela batutu yo na biso ke ba idaka nzambe te soko zo de nzambe kutika la na coin uza et bien na ba na babisi zilo basaka na babisi na jijete tanto ça appelle neza kuna mais keba na lokuta na nzela nzambe za risque yo na ba idaka nzambe te soki te sala commerce kenda nzela mai mama il faut payer prière au teiba to ba 4 tours ya biso to ki menio za 100 francs zo peki so boy o boko so mabonza to aussi ça peut na kiti na mbongo ya ngambo ko na juste transport na kenda donc c'est le quoi bénévolant dimanche pour faire un rapport que na jaki na ba bis l'église to kenda ki bona bu mama na zepso na répéter ngo ya mbana mbala ce qu'on a remarqué sur notre na ba bis batumi ba ba téléphone ba film na batumi so isanga sala ngo ba CD na ba cassette to ko somba. Mais c'est déjà comment peut déjà copier yo ko kende ko teka par-ci par-là ba moko mso comment te wana nanu na sa wana kutu nanu na yebani te nani sene la filmer ngati batu déjà ba ko ka ba zo filmer na ba téléphone na bango pe batu na suka so na susu ko tanga ba kitna kinga so ka te pasa matin oyo na lelango faut tela biso ta na sedo pesa ka biso ne batu so ko lo ba de déjà avant nyonso so koma le laisser lo ba mo ko prophétie
Nde na bi te passe matin no penza matin no penza matin no penza au moins est-ce qu'on à partir avant moi na mutu so nga kita et puis batondo pesa nga mabonza kabala bake biso to piaka mabonza na l'église té mais yo zwa mana bité zwa no funga utam so mona $10 na okamwa $10 bato tuna batu tu bakiaka na bis na so bano frère ba chauffeur à bis na ba receveur à bis ba benga na bango bakitaka bango te mingi kita pesa biso 10% mais nga so ba moninga ba chauffeur to ka pasa yaka yo so muto so to mona ba omemela so ba client et puis so to na te na bis na moti na suka na kende bato bis ba school bis na ba avion minene ko kende te ba chauffeur na ba receveur ba ko kongola 1500 1500 ba pesa ba bieza mabonza na biso to pesi yo na so ba no frère. Mais parce que on a matin on même ba téléphone on a filmé Bible ma beaucoup ton nom on est sur nos c'est la peine on a le camin ba parabole on a pas ça ming ma c'est so bandeka ko fortifier ba jeune que toi on est le côté ko banga ko affronter momité à toi en piaker affronter momi pe ba te belle la matin on a ba affronter pe ba momi ba vanda pe ba momi le lot ndako moko et loko wana le moment de loko ça le moment to la pété et ça nzelo ba kanisa te ne bandili ba telemela ka on a ba te belé lelo so ko tali ba to ba telemela nga bato libanda te minka bato église outa na frère musibo to usela interview bo mona ka so biseka ne di passer wana ventilo na donc on peut habiter so na tcha mo kala na likamune parce que on la Bible tu fait des sociétés na place la Bible te na tcha Bible na fait des sociétés point bato ba Bible déjà na muta sambela ka te Bible parce que tozo la que bato te ndinga ko se prévenir pour ba bata manasima Bible be ba kota lola to tiki bona nyo ska boye banzam or muta ko banzam ndimele lume pas kufa ezami ko lebele. Comme on a 25 ans, comme on a 60 ans, c'est un parcours à vie folie. Or, chaque jour, pour tout faire liak. Parce que si on a tout le monde qui bat manasé à Nzala, tu as lola lola. Si on attend 10 000, ceux qui le basent en Angleterre, qui te revivre. Donc, on a tellement de la pété, un exemple. Comment place tu as les promesses? Ton dimanche, mais pas si tu as auto cocaté, tu as côté à bisoté. Il faut comprendre de façon d'expliquer. Mais il faut prévenir les place à ça. 1 plus 1 égale idée. Il y a un c'est 20 plus 20. Il égale 40. Il y a un risque. Tu l'as peut-être dit, et si simba te zongela. Mutamukili, au kufite base. Bachola muto sana serke. Wa zotala tatanga tetina santika e. Quand on chaque fois collier à poko le kaka tongo. Malgré tout umisa kana nzala. Donc je comprends. Mais inspiration t'es bon y'a comment ça peut se moquer on va animateur ne bazara na base de ba na cri base ba animateur tout début que zara ngingo to kuna mateka cri mo $5 so mi il y a $20 aux 4 crisco il y a eu inspiration que dans ozongo on a place moko boy ba na ko pio yango yo ko memela biso to ezaka inspiration no mo yaka nango ka boy mai ezobima bon ezaka ka inspiration ndenge mutum tasaka rôle na au moni même na terrain. Tout ça, surtout les joueurs. Tout là, tu as fait ce mot, même tout ça, on a posté. Si on a neuf, tu as la attaque, on a sa défense. Si on a une attaque, tu as vide la défense, tu as bisobi. Donc, tu as pété ça à Moutoutou. Donc, on a raté le cas de l'église, tu as pamba. Pendant le chaque fois, tu as condamné, tu as l'église. Surtout, tu as ming. Baby ko so bato basambela te na valeur te donc ko sambela te ba païen balinga nzambe te batali felo nde loko eza mabe te comment bato no zomona bango mabe kolo mokilo atiki bango ba vivre so pesa bango faute ko sisila nzambe bato na été na bango chaque fois pe na répétaka yo avo bongo la motema bateya ko combien de fois bazela ka na ningo komi pressé et so comprendre nga très bien ko tshaka bato mala lesité yo ko te muta bongo abongo motema te ça tourne hote. Comment Moutoté Moutouna 1990 a changé? Mais en 2019, est-ce que la Bible a changé? Car la Bible mon frère, c'est ça, mais ça qui l'air n'a été moi, exact. Et le comme l'air a changé. Maman n'a pas pu périmètre la vie. Quand c'est la champion, on tient une culpabilité tellement qu'on va éviter. Et puis ma commune, on continue à vie. Et ça a été. Moutouma a prophété quand on a été. Et c'est bien, il y a une bambiscade. À force, à Masuki Wana, à Sala, Nini, à Kimela.